Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Lobi omoni émission na bino moko oyo azalaka na bino mpe ensemble, azwi batrophée na États-Unis, esali bino ndeni, Sele Oscar? Sele, ouais, courage, félicitations na Sele. Edéranger te bino kozwi batrophée te, mais Sele azwi trophée. Oyeba mpe trophée yango eza ya nini, oyebi? Yo nde apprendre nga, loba na eza ya nini. Nayebika abimaki meilleur nzembo nde ebimaki quoi, yango te. Nzembo etala kamera, nzembo nini? Nzembo nini? Trophée yango ezalaki ya nini ya Oh, ozo félicité moto oyebi trophée azwi. Nanga namoni nde bato nani mo nde Sele ojo wana lolakisa ngai. Namoni nani awa abi o Sele émission na mbesaka abi o Sele ayaka makolo nguna Wenge, est-ce que c'est vrai? Sele oyo déjà garçon moko akoli na Bandala, alingaka lipapa te, ocomprendre? Garçon moko akoli na Bandala, alingaka lipapa te. Ouais te, donc wana sikoyo eza bato mo bakolaki déjà, moto mosusu aza epa na bango deja so obimi edio lata ketch, lata lipapa, ye sikoyo. Tika bambwana lokuta. Lokuta bosakaka vrai bon point, yo ozali bato oyo. Nga nayebi te, nga namona motu tando ya na basket oya makolo ngolongo banda kuna oniata basete nzela nzela. Eza vérité, aza babenga nani, sakaka ya nchakaka. Donc mwana mwa moke aye koya amonanga ya chankaya, ya chankaya, ya chankaya, ya chankaya, ya chankaya quoi, héritier, héritier ya chankaya. Nanga yebi so likambo nanga nayebi so likambo nini, nayoka njaya. Héritier ozobenga ya nchakaka, ya nchakaka, eza ya solo? Tala. Eza parmi bayaya ya mikolo. Koto nanga azalaka te, seke bango bazalaka mibale. Neti bamiel de sang eke bakolelaka bakombo na yo. Kakol, ah, wana etali ye, justice ya Nzambe. Un jour justice ya Nzambe osala nango. Nga naza mbora misara. Soki otindela moto ya Nzambe esaleli makambo. Justice ya Nzambe, nga na mbora. Nga nabike miel de sang mwa mayele trop, mais lelo se miel nakomona na oregete, na ndimi te. Wenge aza babiloko mosusu asalaki na biso, bawenge aza na biloko motema mabe mo, aza biloko neti abombeka so abe aloba vraiment, ça dit que ah, mabele oyo osala oyo ekochoquer. Aza kutu frère na wana, alingaka mingi. Sikoyo ntango oyo olingaki na Linda, aza danseuse ya liboso oyo olinga na kati ya Wenge Musica Maison Mère? Nga abimaka badanseuse te, nga nabimaka na Linda na ngai, nga nakotisaka ya Linda na monde ya badanseuse. O mwasi na alo napesa ye valeur, bato ebele baoluka yango, mobalabala yo alati ope te mo esili apesi, ezalaka mpe danseuse te. So ozwi Linda, otie bo ozwi na film, otie bo, donc rien à voir kutu. Kuna bakangaka franchement bazomela diamba. Na toilette bakamera eyalaka wana, bazwi ye na mosika le bakangi ye, batali misusu baza bango tout bloc. Mission selo azaka abeta pe musique. Ah yaya, abe musicien kotilela ali. Oh, azaka pa bino to? Te, azaka su te, se esalaka babengi. Yo omeli diamba mpona nini? Na biso sikoyo esalaka bato kuna anglais, yo ozoloba français, boyokana te, bino tuna kuna kasho. Oya. Esengaka le babengi prince po ezo tokende bi te, tokende mpena 2 heures na biso ya nini après vol, comme ça tolandeli makambo. 2 heures na biso mpe ya vol ke ah ouais, bango prince pakiti kuna na bondela te, kita kaka te, ekuti bango to bakomolela. Bolela. Bazolela. Wana bi nani sele kolela? Nayebi kutu te, natanga koma mutu te. Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, la biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit le jeune producteur Kevin Epanda Lekechu na bino yeyo, oh partout bosepelanga là, partout dans le monde entier, surtout ba maman, ba balingaka nga nde tout parce que nasalaka mosala bien, nayesaki bino 2019 oyo tosala plus boulot parce que bolingaka nde boulot. Yango nga Lekechu, Kevin Epanda na bino, na kosala toujours boulot. Toza toujours na baartiste na biso boya kolekaka toujours a na plateau na biso ya Congo Liziba TV. Tokosalaka toujours émission na biso kati oyo tozolobela plus baartiste vi kati na bango. Yango tokoyeba yango lelo, nayebi ke ekokamwisa bino, première fois na nga. Aleka awa na yambe nanu na emission banda na banda musala na ngai lelo oza mbala na ngai liboso na yambe plus na emission ezo pesa actualite na emission ezali na actualite pardon bazali kolanda na kombo ya kati tokosolola na ye artiste oyo bino bolingaka bosepelaka na ye parce que bato ebele baleki leki awa basali lokola koloba lokola balobaki bien te ye moko akoyebisa biso makambo yango eza nini wana moni ya Papy le roi la carte illimitee formule ya suka bilanga hero Wana pe Papy le Roi aza na nzembo na ye oyo Nicodème ayembeli na formidable titre na ngo Kokoko, okomona bongo Jose Ndombe showman premier ministre, nabosani te Junior Musuku prete napesi ye mbote, HP Redo bisika azali wana clique mobimba ya Papy le Roi napesi mbote, ya Willy Musheni Tolomo wana babi vieux na nga miko tobenga ye Bambou, Sia Mulex Aigle Noir ba bon sejour na kati ya Congo pe na bana tout ya Angola, bientot là tokozala na Angola grace ya Moto moko alobi totanga kombo ne te pe napesi merci lisusu na Da Chichi Tshibola po dejà eloko dejà ekomi dejà kaka nde tosololaki esala bien naza na ye bosepelaka na ye mingi tokosolola ne lelo parce que eza kati kati tobombaka te kati tolobaka na oyo toyoki na oyo tomona yango tokosolola awa na emission na biso nga nayebi ye na kombo ya Papy Kakol oyo tokosolola nayebaki mingi Yama. Tosolani a na emission na biso na Congo Liziba TV na emission na biso kati. Yama, bonjour, bonsoir. Ouais, bonjour, bonjour, bonsoir na ba fanatiques tout oyo balandaka Kevin na ba fanatiques tout oyo balingaka Big Boss le roi de la forêt quoi. Okopesa message nini na bato bakolanda siko na emission na biso kati? Ouais, bon message na kopesa kaka ke nazaka mpona ba question ya Kevin ndenge akotuna ngai. Naza wana pe pona ko repondre na vrai na faux donc ba fanatiques tout oyo balingaka le roi de la foret bayebaka que yango wana esi tobwakeli bino sur le terrain bo consommer yango donc c'est ça quoi formidable. C'est ça, formidable déjà, félicitations. Tout le monde m'a dit bien. Et ça, on a combien de titres formidables? 19 titres. 19 titres, ouais, félicitations. Nyonso déjà bobwaki? Tobwaki, tozosaka système, tobwaki, tobwaka deja ndambu ndambu ti to osila. Tomonaki bozosala démarche moko ya ba CD, eleki ndeni? Ouais, elekaki bien, bato basombi ba CD donc parce que tolingai tochange nano style ya kotekela ba chanson na biso. Tozalaki tobandaki na iTunes. iTunes esengai déjà bato basombaki sombaki sombaki, baconsommer consommer yango. Fallait koya mpe na bapeuple oyo wike bakotaka kota na ba réseaux sociaux te, bakota na banini kuna te. Yango mo tobimisela bango ba CD na bango déjà na niveau na biso mpe ya ba totambola par classe quoi. Na niveau na biso ya bafanatique oyo ya biso ya le roi de la forêt, bazwa mpe ba CD na bango, baoyo mpe balingaka koyoka mingi musique na CD quoi. Donc c'est ça, donc totekani na victoire, totekani na victoire. Na borespectaki RT? Bon, eloko edérangeaki yaki mbula. Donc vula ebetaki na bacommune mosusu nasi na victoire mpe ebetaki, mais bacommune mosusu econtinuaki na victoire esekataki. Donc c'est ça quoi. Voilà, c'est ça, nayebi ke tokozongela mambo formidable, mais lelo tozwi yo occasion kozwa, tolinga toswana vraiment nyonso ya yo parce que tokozongela so masolo ya formidable wana. Natiaki kaka bato bacomprendre ke toza na temps formidable nde eza na marché. Émission na biso babengi yango kati, eza kati plus tosola kati na yo, ezala nango problème te? Problème ya ata moke te. Bon, tosola nano bomwana no ya Papi Kakol, tobeta nano masolo na betela biso nono bomwana Papi Kakol ezalaki na nde bomwana na yo. Bomwana ngai ezalaki mpasi trop, bomwana ngai ezalaki mpasi. Bomwana nga, père na ngai alingaki te nasala musique eke ye alingaki tosalaka bachik nde ezalaki kaka quoi. Bon, sikoyo na kati ya na lopango na biso, grand frère na biso ya liboso akufa, vieux Monzombe. Ye moto azwaka, azalaka président. Bon, ye abima aza ingénieur ya Genisa côté bandosala baplastika na Limete, bapremière ingénieur. Donc grand frère na biso, mwana mpena ya mère na biso na père na biso ya liboso quoi. Ye azwaka sikoyo swede azwa. Bon, ye moto azalaka président, afandisa bango na kitambo na kitambo. Sikoyo bashiga mpe bayaki, babokecu baye bango tu. Ouais, tokóma na wana. Ah, ouais. To bananu yo nanu. Nga nanu. Kombo no nazalaki nanu ya bomwana? Nga kombo ko babotela? Oyo mpena babotela nga na papa na mama, Papi. Papi. Mais sikoyo tozalaki na quartier na biso, bapapi bazalaki trop na Sanko na kitambo wana. Tozalaki na bapapi Moluba, papi Mongo, papi Mumbaya. Wana commune? Na Kitambo. Na Kitambo. Na Kitambo, na avenue Sankuru. Biso ozalaki na numéro 3. Sikoyo bapapi bazalaki ebele. Après nga sikoyo bapesanga kombo Papi Ngombe. Tellement biso ekolo biso toya bangombe, tokoma kobenga so o papi ya baluba, o papi ngombe, o papi mongala, o Papi Ngombe ezalaki na ndeni obotama na combien? Réalité nanu ya vie, c'était comment ke bana Kitambo, papa na mama bazalaki toujours ensemble? To babotaki bino oza bana mariage to comment? Nga, père na nga na mère na ngai babalana. Yango omoni biso elanda na biso mpe bana. Tozalaki na libota ya neuf enfants, ebele bakufi, nga na dernier enfant. Donc natikali, totikali na toza quatre sœurs, mobali moko, nga mwana suka. Donc totikali sept personnes. 6, 4 na deux garçons. Ouais, donc deux garçons. 4 6. Quatre filles. 6. Comprendre? Donc totikali 6. Nga siko na enfant dernier, parce que nga abotama, grand frère na biso azalaki wana. Ye azalaka musicien, komona Justin. Bon, grand musicien na Kitambo. Bon, mwana kutu moko aza na Paris, Chico, abotami na mère Bibi, azali mpe kaka na Kitambo wana. Mère Bibi aza na Poto na mwana. Mais nga nabotama à partir vieux na biso azalaki musicien, mais ezalaki jour moko azozonga, auti concert, azozonga bo asera bacouvre feu, babeta bango masasi, akufa. So na pasi ya vieux na biso na mère, babi: "Ah, donc tokozanga boye te, fo nabakisa so mwana moko kote nga na yobima." Donc nga wana kaka babomaka, nazongi. Bazongi so lisusu. Donc c'est ça quoi. Ezalaki ndeni réalité na kokola famille, c'était bien to baréalité mosusu ya vie mpe ezalaki? Non, baréalité ezangaka te. Bon, déjà père ya koda ye, tokomaya déjà na mwa boite, kovivre sous bien te. Donc basœur mosusu babalaki, basœur mosusu, basœur mosusu tozalaki na wana lupangu. Nga mpe na kati ya lupangu nazali na mesana déjà kozala na palais na nga moko ya côté, ezali na ghetto na nga mpe ya côté na kati ya palais. Mais kokola ekola mwa mpasi ti le mère aye kokufa, esengi ke mwana na mwana topeye lupangu na biso mosusu na Bandal. Donc bavanda na Bandal, mais kokola eyaki mwa mpasi, kokola eyaki mwa mpasi. Père alingaki nasala musique te. Otangaki? Oui, totangi. Nga na passe ntina bayina, na passe ntina bayina, nazwi bacours na nga batterie mpena nayozwango na yina. Mais nalingaka musique po ani à partir les grands frères na biso oyo tia bamusicien na lopango. Nga sikoyo namonaka instrument moko, bato to babetaka bainstrument, mais instrument moko eza na biloko ebele, mais moto abeta yango ni wana drum. Mpo nga nde naza na mpena musicien complet. Nga nabetaka guitare basse, nabetaka guitare rythmique, nabetaka congas, nabetaka keyboard, donc nabetaka na maracas. Donc nga bainstrument nabetaka na studio na biso mona na maison mère yango wana. Donc mais drum yango pene ezalaki eloko oyo nga nalingaki. Nde namoka moto wana azobeta banzungu ebele. Ah, vieux yango mpe akufa na ekoma na Yoto Star eki na Kitambo. Namolanda ye, soki bango batiki nsima, nga na ye nazwi babage, banzete, nabuki banzete, bakata. Nga natangi na Saint Georges na Kitambo, na oyo tobengango komo Bondeko. Nasi bana Kitambo mingi bayebi. Donc kolongwa na nga na mbala moko ina, nakoti ina. Mais l'heure ye kosala ke nakomobeta drum, père azolinga te, nazoyiba ntina bilamba père. Mwa sikoyo tosala orchestre na biso mona Kitambo, komona yango Junior Swede Swede. Alinga obesala musique te? Alinga te nasala ndole. Mais nasotaka mire pa mwa mpena, nabimi, nake concert. Nayebaka napesi Vesacle mbote. Vesacle asasa tournée moko na RTNC, 24 commune ya bajunior. Biso bima premier. So tema tobima premier, Vesacle azwaka biso, amema biso na Mbujimayi. Tosala, c'est la première fois tomata na avion. Nayebaka ele tozonga bo, tosomba na babaffle, tosala cortège. Donc c'est ça quoi. Donc parcours na ngai ya vie yango wana. Et après ozotangana na ina, ezo évolue bien? Bon, na ina mpena nakendaki mpena nabeta drum. Yango ezala mpe neti kaka te ya balabala te. Nakendeli mpena nazwa nano cours yango ya batterie yalaka nde nini, koma basimbaka baguette, koma awa coude na biso ndenge nini, baexercice na kotravaille. Donc nayosomba mwa bapad na ngai, nayasi babatteur bayebi pad, osomi mwa pad, ozosala baexercice ya papa mama, papa mama, tuka tutupa pola tuka tuka. Donc baexercice yango wana, à partir ya baexercice wana, yango moto esalaka. Biso tocréer bapassage, tocréer bamakambo ebele. Mais tant père aboyi, mais yo keka ina bosaka musique, aboyaki ma musique te, père? Nazosala ngo kaka na ndenge mayele. Bosoka baki otanga nini kuna ina? Sikoyo te, lenga na yo kota ina mpe nasala ye. Le nakoti deya ina, le nakopesa sikoyo na musique mpe na daye mpe na asu te, comme mpenake mwana ye moko miyeba nini. Wana banini? En tout cas ezalaki na ba 95. 95. 95, 95. Donc kote mpena na bandi sikoyo komitya sikoyo esprit mpena na musique, na nde tosala groupe na biso Junior Swede Swede. Bino bana Kitambo. Bana Kitambo. Oza na banani, bato toyebi mpe lelo? Na Dudu. Dudu aza lelo président. Kibinda, oui. Tozalaki na Ville Bankuya oyo azalaki fondateur na biso, tozalaki na Mololo, tozalaki na Sele Mfumu, tozalaki na masa na nga mwana abeta sente, Nzambe azwa molimo na ye, bele fils, tozalaki na Ndula Ndula, tozalaki na bato ebele. Bango wana bina tosalaki na bango système na Kitambo, bamozindo, banani, tutututu. Bozo évolue na bino. Tozo évolue, tobeta mpe. Président na biso ezalaki Sadam Hussein, mwana ya ancien président na biso. Eza na biso tokoma mpe kobeta bafarfar na Wenge. 4 x 4, biso mpe totie ba. Donc bongo. Ezokende. Ezokende. Sikoyo nde tokola bongo, ezalaki sikoyo motu na motu nde toyalaki na motu na motu, toyalaki na idéologie ya Wenge. Nga banda obenganga Werrason. Oh. Ah oui. Déjà na Swede Swede ko nini? Na Kibinda Nkoy, wana Kibinda. Kibinda Nkoy. Ouais. Ah, yo otaka na Kibinda Nkoy? Mais oui. Wana président biso nani? Golache. Dudu. Golache, ouais, Dudu, oui. Kaka otalaki Binda. Donc moi yo kaka drum. Kaka batterie. Batterie, ouais. Nga otalaki Binda. Donc yango mona nga dollar na mona atini nango te, mpo nga na banda dollar déjà, basérie ya basadam Hussein. Donc président na biso talaka mwana Mobutu. Tozalaka na bida na autocar na biso, moto wana okende yango bandule. Donc so Wenge tie libaya, biso mpe totie, mais biso tokanda obeta so enlevé de rideau ya Wenge Musika 4 x 4. Donc manifestation babengi 4 x 4, bino boke? Biso toke bango. Donc Wenge 4 x 4 ezwaka biso, le roi de la forêt azwaka biso. Ah, ok. Azwaka biso, tokómaka neti so bango neti baye retard. Donc biso deya toabandi neti enlevé de rideau na bango ti toka sikola tobeta bongo partout tokende. Bato wana tout bakoma omesana na biso. Donc bato wana bakoma omesana soko mpeka ya Wenge so po basemo Wenge voyageur ebetaka une année na Poto. Biso siko tozwi, torécupéré siko kini na maboko. Enakolala wapi ekibinda koye nga natuna nani basérie wana. Donc c'est ça. Donc parcours nanga mpena yango wana. Parcours wana ya Papi Kakol, ozobeta mpe bozo évolue. Lisolo Wenge eka ndeni oyo ya lelo na Maison Mère, sokoma pembeni le roi de la forêt, bandaki ndeni ti sokoma na étape na, c'était comment? Bon, ezalaki, nayebaka jour yango, c'était ezalaka vendredi. Bon, ezalaka vendredi, toyebi kaka Wenge epanzani, Wenge epanzani. Ntango asali makambo, toyebi mpe moto asala makambo wana, ntina kotanga komona bapanza Wenge ba bu bato tu babendai na bango kote oyo. Le roi de la forêt ake na ye boye, afandi na ye mpe via koma vanda siko, via koma raisonner. Big boss le roi de la forêt koma raisonner siko, bamise mosusu baya batese, bamise mosusu baya batese. Siko Wenge panza oyo akina ya bane oyo asunaki na ya bane président oyo? Azalaki ye Adolphe Didier Masela. Ouais, c'est Ali Mbonda. Non, bon, bayaki après. Bon, bapesa mopepe mpe nde bango déjà, mopepe mpe nde bango. Mopepe mpe nde bato ebele yaya, mopepe mpe nde bato ebele, mopepe mpe nde bango. Mais baya kozonga, baya kozonga le bazongi suku, bavandi na bango, Ali Mbonda, banani, baFerre Gola bazalaki wana. Sikoyo esalaka bamisele baoya batese bamama ebele ebele ebele. Esalaka le roi de la forêt, ah, badume oyo mpena na omona bango bazaza mpena ti mponga azalaka mpena ti tobeta wana bapassage nanga mosusu, babiloko nanga mosusu na Wenge mpe bazongo baosalela yango. Neti ndombolo ezalaki ndombolo na prekete, ezalaki prekete ya kibinda na biso. Mais ndombolo azwango, Big Boss Leon avandi wapi te, bater moko boye ya kibinda. Wana Werrason avandi na ye Avandi donc, abule déjà yo. Abi te, bater moko ya kibinda. Ah, molimo evanda na kimia, ve nanga Wasenga Kipuni. Abengi viwas, abengi na vie Rotani wa Bamerando oyo aza na Belgique. Ali bokende kitambo, bokelukelanga pecho wana. Nayebaka ke jour yango vie Rotani abimelanga na babima na ba minute, tovandi na Dudu, tovandi na Golache, tovandi na kwa na biso ya kitambo na Sankuru. Namoni kaka mo etemi kuna na Mayenge, deux personnes oyo bakiti, baoya makolo makolo ya masa moko ya ena suna te. Kakol vie mo azobengo kuna, aka fanatique no, mais sola na ye bona pusa pembeni. Ah, akutana vie Rotani na Wasenga Kipuni. Bayebisinga nde eza boye, matano na kare déjà na bavion tendance na déjà pata nde tonobeta baleve de rideau. Nakoti mpe na kaba. Otiki président na Dudu Kobinda. Masa na ngai. Président. Masa na ngai, président na ngai. Ok, c'est ça, oui. Ponga azalaki de discipline. Ah, mais président. Non, c'est pas mal. Tout na compliqué peut-être na bien président na yo Dudu. Président na ngai ya Kibinda. Nakoti ba kepe butu, okutana na ye, mona le roi de la forêt. Lomo makasi. Na ye mona le roi de la forêt. Là, namoni le roi de la forêt na bi. Ah, ntango bazwi wana, bayesaki, baproposaki yo déjà? Na kati ya karte tosola déjà na petit nde eza na nasoyebi déjà ka ya Wenge panzani banini, yo fo beta na Wenge na bi oui. Oh, otali na groupe na bino te? Na bi oui. Oza da kovisionne, ozala pembe na Wera so mpo déjà bato nde bazalaki 4 fois 4 nde panzanaki wana, mais ezalaki lo moko eza risque mpe ekosimba mpe te. Na musique elaka te, musique ezalaka étoile. Mo le roi de la forêt aza na mama na étoile, en plus aza na stratégie étoile, mayele musique. Déjà la biso tonoya baleve de rideau wana, namona ndenge akotaka so ya ye osanti mpenake discipline ekoti na BCBG mobimba. Bayebi ke yo kaka moto babenge le roi de la forêt, lion. Donc ye soki ayeba sale blague yaka te na micro banini te. Donc leka nasoli na bango na kati ya ka, bayebisinga bona bi nakoti neti bomna nakoti. Non, nde eza toke tomona Wera lobi oyo arene. Ah, ndenge mpe nakutani na vie azalaki mpena bati makambo te bon. Okutaki na banani? Nakuti ye na bastaff kaka, bato bafandi vandi nini, ba VP Roger Ibuna, nayeba baseko na VP Roger Ibuna na lisusu bavie na biso Yula Mogoso, donc mwa bato ebele. Ntango yo ye approche président? Leka kunga bi, ah, pechango yeyo. Oza président alala dans la imagination, non? Non, amona la tobeta bomakanga maboko boye. Alandela. Alandela apechango yeyo. Ah, peti na nda oluka yo omoni u abengi bango Didie Masela kwek, omoni pechango na nda oloba ye. Abisi sikozi ya Sama Bacho, Didie Masela abi pechango na nda oloba ye, omoni pechango mwa série wana so omoni kaka bo américain banda A jusqu'à Z. Ozota kitoko. Nana obeta bien, obeta siko mo basenga ba hip hop wana, bamutombo likembe ya molai, basket ya monene, bandana, donc chaînette banini. Baninga baraper ka. So le amoninga mpena le bango bamoninga bia. Moto oluka yeyo. Yeyo na ndenge azaleli ye. Ntango okoti. Navandini ya ba bamona mpena lobi bana ye na caisse claire nanga pédale série wana. Pour un bon drummer, faut bayeba na caisse claire na yo, pédale na yo, sac ya babaguette. Mais ti okende pa okutani na Werrason? Nazongelaki. Ozongi Dudu? Nazongi Dudu, nabenge masa, navandisi na mi mon frère, désolé, en tout cas nga nasali schéma na ngai, donc bino courage, botikala kibinda na bandoko ya kosoutenir bino. So esengi mpe plan moko bona studio nabeta, kobenga ngai na oya kobeta na ngai, parce que na vie elaka bongo, vie eza mystique, vie basakanaka nango te. Soki opportunité epesi, kotika yango te, fo kanga yango, okende nango. Na ndenge mpe na ye nakutaka ata ba 10 drummer. Sikoyo ye alobaki nini ntango oyebisi Dudu Kibinda? Alela. Oh. Masa aleli, abi masa na ngai, ah, courage, Nzambe asunga yo. Lobi nango baye, est ce que réfléchir bien na bi na réfléchir? Bango nyonso baye. Bango tout. Na réfléchir bien, masa étoile, les étoiles, les étoiles, étoile soki ngengi, soki mongo bomongo seke ekomi baya kango ndoki na famille. Bato ya famille tuku nyonso batelemi, babi e kende kutu, tika baje wana, kende. Naye kokende, première rep, tobandi no banini na biso, bakulisi na biso na nini kuna. Le roi de la forêt bibanda lelo olongo na kitambo, apesi nga chambre japonais. Bajaponais bayaki nsima, apesi nga chambre, ayopesa masa na ngai Flamme Kapa, napesi bambote ya tour na Paris. Ya achanzane nzela, akomane akendani na monde ya bachrétien. Biso tu topriaka bajoyeux Noël na o masa na ngai. Donc Flamme Kapaya, JDT azali na chambre kuna. Ferre Gola. Te, ye azali na chambre kuna te, ye azali na chambre. Azali na ndako na ye déjà. Ye azalaki quelque part. Azwaka na ye déjà, avandaka bien. Ye azalaki nete quelque part. Biso ozalaki wana, ngai, JDT, Flamme Kapaya, Babi Ndombi. So bino nde bazoya, bino bato bozangi bisika olala. Non, yaki mpona kozanga esika olala te. Ezalaki na esprit ke tozala na esprit ya kobose makasi. Le roi de la forêt, na palais wana ezalaki neti double palais. Na liboso palais ya ye, so boke mpena mpona okota kote biso, ozalaki na porte eza, okoti su na palais, palais piscine na biso ezalaki kuna. Ezalaki mpona kotravaille. Botravaille yango aponeka bato misusu. Ye azali na place, aofanda ne déjà na momi na ye. Nayebi ke seki wana azalaki na Magali Zamunu. Donc biso tozalaki nanu wana parce que il fallait nsima ekomela kolona na nsima, po nsima balona yango, po nsima soki eza blindé epesa force ya liboso. Donc c'est ça, tozalaki wa mpona kokole na nani, Christian Mabanga azalaki wana, masa moko mpe accompagnateur banda oya wana. Bon, nabosani nkombo na ye lisusu. Totravaille, tobanda baboulot mosusu baminuit, tolamuki, tobandi boulot de minuit jusqu'à 5 heures. Musique na se, dosage, botravaille, botravaille bachanson, bozoluka babreak, bozoluka basolfège, bozoluka banini. Donc yango osalaka maison mère kilo, nakokuta mpe Bill Clinton, nakutaka Seleo. Yo okutaka bango déjà? Wenge ezalaka nde na explique nde wenge ale. Wenge bima te, wengele ya baosangisa bato ti oyo aye, oyo aye, oyo aye, oyo ocomprendre te. Oyo bango mo baye teste, oyo aye teste, nga siko. Ozalaki moto oyo na nsima basele yo na? Te, koya nsima te, moto ayaki nsima, moto te koya nsima ya deya bosali sortir wana, ekomi koya nsima. Mais oyo bozolona ya koya nsima te. To bayi boza parmi bacofondateur ya Wenge? Te, cofondateur alaka te. Mais Ferre Gola na monaka baémission alobaki. Wana frère na biso, pardon. Non te, tosola parce que yo oza moto oyo. Cofondateur na Wenge alaka te, cofondateur alaka te, toaka na leader ye moko, le roi de la forêt. Mpo déjà nga na kamwa esi mbonda yaka na tosala interview mona ali mbonda, ali mbonda yebisi nga ti makambo wana kutu bakabwana oyo azalaki abati oyo moto aproposaka ye baluka Ferre Gola, bazwi Ferre Gola ye masolo, bozozala masolo 4 6 na Wenge. Oui, azalaki déjà na 4 x 4. 4 x 4. Oui. Azobeta déjà. Ye awa etikali kuna nde Ferre azalaki na souci ya, oui, azalaki na souci ya Ferre Gola parce que ye moto azwaka ye. Bongo te. Explique biso na toyeba parce que omoni kopanzana Wenge eza mpe na barancune mosusu na kati. Donc bato ya le roi de la forêt bazalaki na bato ya président JB. Oui. Ocomprendre? Donc sikoyo bato ya président JB bakendaki, bato mpe batikali na président le roi de la forêt. Batikalaki, oui. Donc Ferre atikalaki na le roi de la forêt. Te, akendaki nano. Ferre atikalaki na le roi de la forêt, moto akendaki ayaki te. Ferre atikalaki na le roi de la forêt, nani, Didier Masela atikalaki na le roi de la forêt. Ali Mbonda. Ali Mbonda atikalaki na le roi de la forêt. Nani, Adolphe Dominguez atikalaki na le roi de la forêt. Ozo comprendre? Sikoyo na bango ntongo obenga bango bacofondateur. Oza parmi bato bandi tio wana se. Wana ya kobanda tio te, baplan eza ya le roi de la forêt. Tobelela ngo kutu débat te, mpo na oregretter nango makasi. Cofondateur alongwa na orchestre te. Eloko oyebi ya yo moko elongwa yango, tika yango longwa jamais. Donc c'est que nga na vrai cofondateur. To basikoyo na Kibinda kuna ozalaki nango mpe cofondateur, ozalaki travailleur? Non, na Kibinda yaki plan na biso tosala. Te, ezo compliquer nga pour Plan na biso tosala. Te, plan na bino sikoyo olongwa pour donc yo oyebisi nga nike alongwaka te, seke diki kolongwaka kuna mpo omoni eza place na te. Yango lelo babenga lelo Kibinda président ya makambo nyonso, oui. Yaya, kocomparer Kibinda na Wenge te. Te, na comparer ezaka baorchestre. Te, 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 mabe. Biso moko ti tobeta na Kibinda, to envie bango. Toza même pas ta niveau. Na bango stage wana, stage. Bozoluka sikoyo. Simba topanza. Oui, eza bongo. Donc bozoluka nzela, boprépare nzela mo boye oyo okende. Yaya, biso mo tobetana, tobande koenvier bango. Bauta mpo tozosentir binake poso ya moto echanger, mais bino bokangama kaka na poso ya kuku bembo. Adolata barap. Yaya, wana na poso ya Kisasa, yaya. Leo akoniata mpo tosanti nzoma. Ntango bato alobaka neti omoni Ferre Gola aleki na président te, babi aza cofondateur ya nini, Ali Mundabi aza premier cofondateur, Badolphe alobi siko nyonso eza lokuta. Topesa bango yango, topesa bango yango, baza bacofondateur, totikeli bango. Otikela bango na ndenge ya jalousie? Non, na ndenge ya bien, na ndenge ya bien. Bango Ferre Gola ya président. Totikeli bango na ndenge mabe te, na ndenge ke ebenda yango polémique te. Ngai nabetika histoire. Ozo comprendre? Parce que histoire eza histoire, histoire. Bachangeaka yango te. Yango te. Donc c'est ça. Donc plan oyo eza ya Big Boss, le roi de la forêt. Nasi preuve ane tomona yango awa lelo, Wenge yango wana. Wenge yango wana, Papi Kakol ezalaki na banini ntango Wenge vraiment yo yaki no na Wenge na nini? Nga na ye na Wenge na ye na Wenge na 2000? Non, nzela, nga na ye na Wenge na 2001. 2001, oui. 2001, na Wenge na 2001. Donc na ye na makambo rep na la zamba, bobula zamba ebukani, batole ebukani. Première répétition na nga, tosali semblant. Sikoyo babimisi bimisi badrume. Boza nano bato oyo otangi yo na Ferre. Batutu balacoste, babindombe, ba JDT Molopwe, ba Bill Clinton, Celeo, ba Celeo, ba Japonais maladi nani, ba nani, Shulai, ntanga su nani, bango wana. Mais jour nga na kosala rep na la zamba, osanti mpena ke batole ebukani. Kotoka rep na la zamba, batole ebukani. Ya nasalaka na nzembo moko kala ebuni kan tozosanti mpena ke drum oyo nakuta modification, bapassage na ngai ekoti, makambo na ngai ekoti. Donc c'est ça. Travail ebandi nyonso, bozo évoluer so na ntango wana baposte mpe kabonaki. Donc na ntango wana tozalaki kaka na chef de répétition, ezalaki Christian Mabanga. Ouais, chef de répétition ezalaki Christian Mabanga, biso tout toyaki. Bo chef d'orchestre? Non, se wana azalaki nano te, se wana azalaki nano te. Après évolution bondo travailler. Bapesaki kaka Christian Mabanga parce que Christian Mabanga akumbelanga makambo. Après la bakomi olongwalongwa, ba chef de poule akomi chef d'orchestre. Ferre. Ferre akomi chef d'orchestre, Flamme akomi chef de répétition, nga naza chargé de discipline. Agérer bino na ndeni Ferre Gola ozalaki mpe kotosa ye? Gars, c'est un bon gars, asolaka bien, tranquille. Donc ye mpena alingi musique. So oyebi to ayebisa non, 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 oyebi te. Après évolution ya Wenge wana, bino tozotravaille, ezalaki na ndeni ke kuna mpe tokoki JB kuna ebeti bino koto ebeti likambo, ozalaki na ndeni? Ezalaki mpenake tondo osala siko course au pouvoir. Bane bakozala bapremier na bane bakozala bache. Nazosanti mpenake guerre oyo ebouger mboka, guerre wana nandimi kutu te so ekozonganga na vie. Papapapapa, ti lelo mpe biso komi na so première yaye mpena bokuta bo na boîte bo koto basombo koto basombo buwa na suka komba bitumba mpena ya makofi. Mais bino bobendeli na misika bafanatike portail nazoki, donc ozosentir. Après Héritier Watanabe epai oya ayeba. Te, to avant tokona Héritier, explique biso nanu mpo oza mbala liboso na yambo, eza kaka tobetaka bahistoire. Départ nanu aya boke poto oyo, le marquis ezalaki nano ndenge le marquis bapanzana esalaki bino. Marquis déjà wana, Héritier déjà. Te, nabi tolongwa nano, totikala mambo Héritier nano. Héritier tokóma kane. Toya. Aza na ka. Toya kane, explique na biso nanu départ aya bamise bakei boni, basele oyo babili kitoko nyonso bakendaki. Bakendaka te. JDT, Ferre Gola, ebele ebele bakendaki wana, esala ye na Werrason ndeni? Bon, départ déjà na Maison Mère, tomona yango eza nango makambo bon dire ezalaka eopesa biso nde motu na bango bakende kosala martyr, babanda yango deya na Afrique du Sud. Tozalaki tobeta voyage moko boye ya tournée moko na Paris, tozongi, toye Afrique du Sud boye, tobeta concert mpo tozonga wana. Nsima tosala ala kelele, toye mpo tozonga, sentir mpena ke bamese basi bazwaki contrat, mais eyaki na kati wana motu moko anda okotisa mwa motu ya motema mabe na bavie na biso ya mikolo bazalaki wana. Yo mpe baproposaka yo? Nga kutu bakomeka te mpo bayebi nga le roi de la forêt. Ok, ezalaki na ndeni? Oh, bazwa mpena bapasseport, batika passeport na nga, batika ya se wana. Toza na sere na biso lelo akoma mosala nkristu, Jeanne Masamba ya Beja. Bango bake na bapasseport nyonso, batiki mpena oyo ya Big Boss le roi de la forêt na oyo ya Japonais malade. Bane basalaki likambo? En tout cas nayeba suti, namonaka Ferre azalaka na kati nani, Babindo bazalaka, JDT azalaka, Flamme Kapaya mpe azalaka na kati na bango. Nani susu, nani, bango tout, presque tous les musiciens quoi. Mais ye kosala sikoyo nde batika ye biso wana, bango bakende na aéroport moko na bango so asalaki nini yango, soki nini kuna, bakangi bango kasho. Na Afrique du Sud? Na wana wapi? Na Afrique du Sud. Bino boyebi mpe te ke bakokende esika? Wa biso okiti nta réception, opesa so bapasseport. Oh, mais wa biso ah, na masala nga Flamme mpe nasote nga, azwa tiki nga na mbeto akei. Parce que baza kokende wapi? Parce que bakokende wapi? Bake siko aéroport, bazwa avion, bazonga Paris. Bazonga Paris po toyika toute Paris, toyika kobeta ndule. Na Afrique du Sud. Tozonga, tobeta ndule na Afrique du Sud, tozonga Paris. Parce que bango balingi basali coup d'état. Coup d'état, bakende na bango. Kapaya mpe na kati. Yaya, na comprena te. Abetela mpe lisolo te? Abetelanga te, baprépara lelo nyonso, basota ngai. Boyela mbongo, tozalaka nini yango? Nayebaka te, na ngai na bango nayebaka te. Lobano après? Mpe basote ngai, bango bakei tinga, olali kidiba na ntongo boye, bapesa so ya passeport, non, bamisala me mosusu bakei. O nde ba mpo eza kokamwa, mais makambo nini oyo tovandi tuna siko? Vol na biso jour ezalaki ya vol ezalaki ya 22 heures, mais bango bake 6 heures na aéroport. Yaya, na comprena te, nayebi te soki avion tonga tozala mosu boye boye bu eye kosala ke prise avandi azoregretter na prise, koregretter na yo te, osali moto mo mabe awa te, nini moko te. Likambo bango basali so eza likambo mpena baa na raison na bango, toza a, mais so baa na raison te, toza kaka babenga. Yaya, 30 minutes eleki ebele, grrr grrr, oh, tokangi bamusicien moko, bazoloba bamusicien Wera, tokangi bango mpo banomela. Diamba wa musicien azomela diamba. Ah, wana oloba te. O bane bakenda, oyebisa biso no, o bane bakendaki: Ferre, nani, Flamme Kapaya, JDT, Babindo Mbenezo. JDT, Mabiala. Mabiala. Nani susu? Selo oyo bakendaki. Oh, na Selo. Eh, Selo bakendaki, oyo Afrique si bango to bakendaka. Babisiko moko amela diamba, chanteur to atala. En tout cas nayebi te wana, ye moko taza apale, amiyebi. Oh, amiyebi nake amela diamba. Naoloba na ye. Oh. Yaya, bakanga ye mpona bakanga bato te mpona ye apesi wapi? Wana rapport ya Joburg to ya Cape Town? Cape Town. Ah, kuna bakangaka franchement, na bazomela diamba. Na toilette bakamera eyalaka wana, bazwi ye na mosika. Le bakangi ye, batali bamisusu baza bango tout bloc. Mission selo azaka abeta mpe musique. Ah, yaya. Abe musicien kotilela ali. Oh. Tilela. Azaka pa bino to. Te. Azaka te. Se esalaka. Babengi. Yo yo omeli diamba mpona nini? Na biso sikoyo esalaka bato ba una anglais yo ozoloba français boyokana te. Bino tuna kuna kasho. Oya. Esengaka le babengi prince prince oyo tokende bi te tokende mpena 2 heures na biso ya nini après vol comme ça tolandeli makambo 2 heures na biso mpe ya vol. Ah ouais, bango prince pakiti kuna na bondela te, kita kaka te, ekuti bango to bakomolela. Bolela. Bazolela. Wana bi nani sele kolela? Nayebi kutu te, natanga koma mutu te, balela. Miso ezotanga babamike basali projet na bango. Wana bazalaki nango deya na tete, bazalaki na projet na bango deya. Wapi ozongi na bino kinsko wa botikali na banani ya bino botikali? Ouais, le bango basali le marquis na bango, biso tozongi Ketanabe na bamusicien mosusu tozwaki awa, tozozwa su teka, tozali na nani, J3, nani susu, Lacoste ya kozonga chez biso, akotaki so, tozalaki na biso ensemble, Ebowa Lotin, nani susu, Emile Alias Emingongo, tozalaki na ye, Celeo, bango nde totikala na bango, tokumba. Nazonga mwa moke nsima ya démission mpe bosala babuma mpe na kati ya Wenge oyo mpe ke soye na car boye, bato bakar malonga mpe bazalaki, mituka mpe ya dega, bato bakar mpe ya dega bazalaki. Non, bato bakar na Wenge bazalaki ko bazalaki wana, yaki défi moko ya biso na biso, mais baya ya babomango balingalinga basala baorchestre, bon, c'est ça. Soka défi na biso econtinuaki ti lelo, mais baorchestre mosusu kutu ngai bando kosola te. Tozali bino ma à l'aise JDT soki na car bozala telema te. JDT ando ayaki na 300, JDT na ndo ayebika na bamercedes na Wangley, na Wangley. Ferre ayaki na 600, ayaki na 300, nani lisusu, voilà. Bon, babindo bayaki na basystème mwa baaméricain, bacadillac moko ya baaméricain. Bo Lacoste? Lacoste azalaki na BMW, BMW monde, BMW. Héritier azalaki na, Héritier mpe ayaki na 300, 300, basérie wana 300 coupé, 300 BMW, ouais. Nga nayaki na, nga nazalaki na jeep oyo babengaka nini, Terrano, Terrano 2 na Jaguar. Héritier mpe aya koya so na Jaguar. Après la bamasa bakeke, aya koya na jeep oyo babengaka X6, c'est ça, hein? Non, non, ezalaki yango te, ba Range. Ba Range, oui. Ouais, Range. Ezalaki na Range, Range aye susu na Ranger oyo atikala nango. Wa botikali mpe évolution kitoko, bamisa mpe baye ebele na nsima lokwa Wenge ekomaki lokwa Papi Kakolo ekomi kos'impose, kolonga baninga ebele, baFerre Gola, bato ebele lokwa nde ekomaki soki après Were ekomaki kwa yo. Kolongola baninga nini? Te, nde baninga balongwaki wana, bakendaki lemaka eke, mais lokwa otikalaki mwana ondeti kogérer Wenge po ata misi ebe balelalela na nkombo na yo. Somo misi aleli na nkombo na sika na sale caractère, sale comportement, parce que na Wenge, kolongwa musicien na Wenge ezalaka kaka statut ebeti yo na contrat na ndongo osinya, po toza na baloi na biso, ezalaka na orchestre oyo te, oyo te, oyo te, oyo te, oyo te. So nga na travailleur neti yo, mais faut totambola na mibeko ya contrat. Neti contrat, neti na kati, explique biso na kati ya Wenge Musica Maison Mère, mibeko nini bokweyisa oyo moto akosala te na kati ya orchestre? Okosala playback te. Okoki kosala nini, koyemba na studio ya baninga te. Okokota mpo okesa bato te, ozo comprendre? Donc tout wana etambolaka. Mais na vie amoureuse eza problème te? Na vie amoureuse, comment? Te, na kati ya groupe, kolinga bino na bino, ça demande, eza problème te. Kolinga na biso na biso ndeni ah, na bagroupe. Na bafille na biso tozala na badanseuse. Non, yaya, amour, c'est l'amour. Te, natuni, mibeko wana ezalaki te? Te, amour eza amour. Te, nga natuni. Naoyaka si te pour comprendre, amour eza amour. Loi na biso tokwesa yango na orchestre: soki olingeni na fille na kati ya orchestre, il faut oyebaka ke edérange mosala ya Big Boss le roi de la forêt te, mais ezalaki interdit, bapekisa yango. Apekisa couple na kati ya Bapekisa yango, oui, parce que ozala bamaîtrise mosusu te. Omonaka moto mosusu aye opesa mwasi no mbongo, akotisi ye liboko boye, apesi ye mbongo na liboso, ocomprendre, ebebi so tete. Mais faut ozala na batete moko solide. Eza kaka kosola na mare osi. En tout cas, nde ozobino, ebi ke eza mosala, mais ezaki ndumba te. Donc zwelango mpena du sérieux. Yango mona nga nalinda nga, ndalatisanga mpe te boye. Ye mpena nga nangena kosenga epai ya Big Boss le roi de la forêt, nasenga ye mpena na bino, ekodérange okesana te, ali président edérange te. Ida na yaka wana ndeni ke eloko ndeti oza parmi bato badiscipline nde olobi bato bapekisa lo wana, komonake Papi Kakola préféré azala na Linda. Peut-être tokake aza déjà femme mariée, mwasi no torespecte déjà, tokozonga te. Mais tolobaka mpo eza kati na yo, azali mpe mwasi ya bato mosusu peut-être na kati ya groupe wana. Jamais atikala kozala mbasa bato mosusu na groupe, na groupe na biso wana. Omoni balaison ndi nde elekaka trop, bilobaloba mpe elekaka trop, bilobaloba elekaka trop. Motu so azalaka mwasi ya motu boye, akolinga motu boye te na groupe, ayebi ke epesa mwa moto moko. Baye bino na kati ya groupe, na kati ya Wenge, ozoki mpena bino te danseuse akolingana na motu oyo. Te, yango te. Na motu oyo. Balongola bino mbale, balongola bino. Botango yo olingaki yoka so na telemelaki. Alinga ye te, ngai nakenda kosenga po ye nde azalaki parent na biso. Omoi likambo oyo akosola boye, en tout cas ye mpa akoloba te: «Oh, mais pourquoi kaka yo olingi ezala bongo?» No, opesi mpe bakala no, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, avant na tala boye. Ah, edérange nabi, soki omoni edérange mosala no, okaboli biso. Mais ye moko amona edérange mosala te, nini te, ti na suka mpe nangi na bale na biprise, nangi natikisa Linda binaka te, avanda na ndako, nangi nalati mpe te. Abisinga ya eda bien, abisinga na nde mpe tobeta to kuta États-Unis, nakendaka kosenga epa boss nangi nabetisa Linda to États-Unis abi. En tout cas ya mabe te, mbala moko asali biso pape visa, bapesi ye. So Papi Kakol na kolinga Linda, ozoseka poani? Naseka nde azoki mona state. Ah, c'est bien, félicitations. Sikoyo ntango oyo olingaki na Linda, aza danseuse ya liboso oyo olinga na kati ya Wenge Musica Maison Mère? Nga bimaka badanseuse te, nga nabimaka na Linda na ngai. Soki eza na danseuse moko peut-être natangeli yo. Te, okotanga na toza na biso na plateau, c'est pas mal, naza na mpona répondre. Te, yo réfléchir na moke avanga na. Non, réfléchir te, nga nayebi kaka. Na photo. Problème ya te, nga nayebi kaka mwasi na nga oyo alatisanga pete. Nayebi kiloma pete te, ezali à part Linda wana, danseuse moko te. Nayebi ko te, nzela na. Nazotuna nde kaka. Ya lokuta makasi. Linda azalaki na bapetite, Linda nata mwana petit nde moko boye, komona ya mobali kutu ayeba petit, obengaka petit. Mais Dieu merci, na le roi d'Afrique ayebi ye, abinaka danse ya baka fort. Dieu merci, Linda ayaka na camarade ya mwasi te. Camarade ya Linda ya mwasi eza Zina, eza nani, Zina na Londres, akoma mama pasteur. Tala camarade akoma nani, mama pasteur. Soki ozwi nani, ozwi aza soko na basere na ye, basere ne baza ebele. So na ngai azotanga misolo na kobosana bango, baosilika. Boza na danseuse moko to botisa libanda? Babiloko yango batuna yango na télévision to ata na télé. Obike nga mwana na ngai, obi mwana basala age na mwana te, basala age na mwana te. Donc babiloko bo oyebi, babiloko ya boye. Oza na tuni ya danseuse moko te? Te, moto wana akosa bongo, il faut ke ebandelo okangi matoi, nobendi ye boye, kla otiki ye. Nga nabotisaka Alinda na monde ya badanseuse oyo mwasi na leo napesa ye valeur. Bato ebele baoluka yango, mobalabala yo alati yo pe te bo sila mpese, ezalaka mpe danseuse te. So ozwi Lindo, tie bo ozwi na film oyo, tie bo, tie bo, donc rien à voir kuta. Peke. Oya, nasenga pene pa Big Boss, abisenga mpe non, en tout cas kaka soki edérange mosala na ngai te, eza bien. Mais soki edérange mosala na nga, yo nde na olongola. Nasi en tout cas présent na olinga te edérange mosala na yo. Na nde mpe tovandi na mama Linda. Combien de temps déjà? Ouais, ça fait déjà 20 ans, hein. 20 ans déjà na mère. Oyebi ke toakusu toke mariage, bamarie babiso to banani, bato ya 10 ans botelema, batani bata 20 ans toso telemi boye, bato bayaka na bakamera na banini na bafoto. Donc Nzambe mpena moto apesa ngai. Nzambe mpenza apesa lelo okomisa ye mpe mama na bashilo. C'est vraiment à féliciter, vraiment, oui. Mama na Shekina, donc c'est ça quoi. Nayebi ke tokozwa ye mpe ata soki auti États-Unis, tosala ne mpe kati mpo kati eleki mpe. Na osepela kutu nga moko na otinde mpena na comme ya eza palais na otinde mpena kende. Toujours ekendango bien. Bon, sikoyo yama bamisi mpe balongwa, batraitaka yo te ya mabe, moto ya diabo ekomelako mpe yo diabo. Soki Werrason neti bamiel de sang eke bakolelaka bakombo na yo. Nga nayebi ke miel de sang mwa mayele trop, mais lelo se miel nakomona na oregete, na ndimi te. Wenge aza babiloko mosusu asalaki neti bawenge aza na biloko te mabe mo, aza eloko neti abombeka so abe aloba. Vraiment, ça dit que ama mabele osala oyo ekochoquer. Aza kutu frère na wana alingaka mingi oyo totikele na ye miel de son. Tikala na bango, tozali na bango, tokumba orchestre, akomaki chef de répétition, mais na ndenge mokano ka nde ezalaka, ebendaka bato. Mais ntango nayambaki, asenga vide eza makasi grâce à orchestre. Bon, c'est trop dit koloba vide. Eza ke bilongi moko efaye bazala wana, bazalaka su te, bake tozwi bilongi ya sika, fo bato bamesana bango. Donc c'est ça, na voix normale bato baoyemba kitoko, yaka bilongi bamwaka Nicodème azala, mais awa nani oyo moto azalaka, Tade moto azalaka koto oyo, mais bake wapi? Ocomprendre? Donc bilongi siko, bilongi ya sika nde ye bato bamesana yango siko ndenge formidable ebimi, bateki bilongi, bato bayebi place oyo ezalaka nani, oyo nani, oyo nani, po bango mpe batekaka bilongi. Donc sikoyo ekomi mpenza na tour baninga mpe bateka bilongi. Bateka bilongi, baévolue vraiment, toujours kitoko, bazala bien. Komona na kati ya orchestre ya Werrason, bayan droit mpe bazalaki, ayant droit, bayan droit bato balobelaka te, ayant droit mwana ndako bazalaki mpe ayant droit. Ayant droit na bamboka nyonso azangaka te. Ayant droit yali, mais abuka mibeko te. Ayant droit abukaka mibeko te. Donc c'est ça. Neti Héritier Watanabe bazalaki ayant droit na Wenge Musica Maison. Bon, omoni, so balobi ke mutu na mutu azalaki na batitre na ye, faut comprendre mm. ke frère na biso nde aza boye, ye aza boye, oyo nde aza boye, ye aza boye, oyo nde aza boye, ye aza boye. Mais so bapesi air, mutu tu atosaka air wana. So bapesi tenue, mutu tu atosaka tenue wana. Mais nandimi te mise mwa yelobi awewela micro na Café Room wana, ebebi wana, ebebi. Mais reconnaître que frère nani, Héritier ayant droit. Mais parce que azalaki doyen. Azalaki doyen. Nandimi te mise moko ya alobi awela micro nde alaki wana ke awela micro na Héritier, esimba te. Même na ye mo président bosa oboya yango aba non, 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 osali mabe, fanda nono. Donc yango atobaka badoyen bayali, basage ya mboka bayali, bayan droit mpe bayali, bayan droit baza na kati ya mboka. Soki na bamise nyonso ya bino balongwa, bani oyo omonaka bazo évolue kitoko, bamise ya Wenge, otali boye, oui, oyo asepetaka Wera. Bango nyonso, bango nyonso, bango nyonso. Le roi d'Afrique apesi bango chance, bazo évolue bien, bango tout, bango tout. Voilà, merci na bino tout bozolanda kati ya Papi Kakol awa na kati ya Congo Liziba TV. To ya sikoyo masolo plus ya Formidable. Tokoti masolo ya Formidable, 19 chansons, 19 chansons. Eza na bato oyebisi nga leke cu Wera kala na Wera lelo, différence ezali victoire bavide, victoire eningani te. Komona Wera oteka CD na kala, Wera ye, mais lokola Wera ye te, bino mpe boyebaka, bozala mpe bomona ke Wenge changea. Victoire eningana ye makasi. Azalaki wana te. Ozalaki wana parce que mbula ebetaki, oyebike mvula elaka mesi. Wera. Mvula ebetaka, mais yo moko santaki wana ekomaki ya kotindika. Bato basomba ya CD bien te, bato basomba ya CD bien te. Le biso baéclaireur tokomaki déjà, tobougeaki déjà victoire, faut comprendre. Donc eloko ebebisaki eza mvula, mais plo ezalaki wana nasi eza na bilili, bana bafanatique tout bamoni yango, bamoni yango. Biso ya mvula ebeti, ya mvula ebeti te, ezalaka ampleur. Donc Jésus Christ mwana Nzambe, ti azosala bamiracle, baboya ye na suka, baboya ye, baoboye kaka. Na ndenge akufi, na ndenge akenda na loboko ya papa, ti lelo bato mosusu baboyaka ye. Bongo sikoyo le roi de la forêt, bato leka bato ya frère Patrice, leka bato ya Jonathan, mobala bato ya mama Sideji, mama pasteur, baboye te pwani ya mutu. Lobi omoni émission na bino moko oyo azalaka na bino mpe ensemble, azwi batrophée na États-Unis, esali bino ndeni, Sele Oscar? Sele, ouais, courage, félicitation na Sele, félicitation, courage. Nzambe abakisa lisusu, comme ozwi mibale wana, abakisa lisusu. Esalaki yo mpe bien komona azwi trophée? Parce que naomona image mamo ya le roi de la forêt, plaisir. Donc c'est ça quoi, Sele. Edéranger te bino ozwi trophée te, mais Sele azwi trophée. Azwi trophée, déranger bino presse. Ozwi bape trophée yango eza ya nini, oyebi? Yo na apprendre nga, loba na eza ya nini. Nayebika abimaki meilleur nzembo ebimaki quoi, yango te. Nzembo etala kamera, nzembo nini? Nzembo nini? Trophée ngo ezalaki nini ya? Oh, ozo félicité moto oyebi trophée azwi. Nanga namoni nde bato nani mo nde Sele ojo wana lolakisa ngai abi yango lokumu. Alasaki wapi? Oui, wana tosola yo masa na. Sikoyo otunaki te trophée ngo eza ya nini? Bon, natunaki te. Nga tellement tozi na esengo, nga na ye tozosepela kaka, tozosepela. Bozosepela trophée, yebi te. Namoni azwi mpena ba deux trophée ya kitoko. Ya liboso ezalaki ya nini? Ya nzembo na ye wana. Ya nzembo. Nzembo ya oyo ayembaki mikolo na bosa, titre nango ekima ngai. Ezi trophée bosa. Ezalaki nzembo nini? Yo ozopota Sele oyo bien te. Boya mibale ezalaki ya nini? Yoko Sele oyo. Te, yo wa munanga ave na ngai. Napesi deya bafélicitation, c'est fini. Ah. Oyo misike nayo elingi Sele aza trophée te. Ndenge natuni, eza fierté na bino te, nazo reconnaître yango, oyebi ya misala asalelaki. Apesi wapi? Na États-Unis. Toka mpe banani, bamaître Gims bazwi. Kasi bien, bongo sikoyo bango kaka bato Sele akozwa te. Mais ozo reconnaître yango ke azwi na nzembo nini? Sele. Nameki nani awa abio Selo émission na mbesaka abio Selo ayaka makolo nguna wenge, est-ce que c'est vrai? Tika mambwana lokuta. Lokuta, bosakaka vrai bon point, yo ozali bato. Nga nayebi te, nga namona motu tano ya na basket oya makolo ngolongo banda kuna oniata basete nzela nzela oya ozoka te. Ese vérité, aza babenga nani, sakaka ya nchakaka. Tika Sele oyo yaya. Vérité, aza babenga ya nchakaka, ya nchakaka, ese eza ya solo? Tala. Eza parmi bayaya ya mikolo. Koto nanga azalaka te, seke bango bazalaka bambale, nga azalaka te. Lelo omona bientôt là, tomoni mpe par Chera oyebisa balle de match, esali bino ndenge omonaki après 15 ans, so 20 ans, so après combien de temps, par Chera balle de match ezobangisa bino te ke bino mpe dabo bis formidable? Formidable eyali, talaka, oui, formidable, bakoma yango formidable. Ouh, c'est formidable. Donc yango wana yaya, yango elupaka te, formidable. Donc c'est ça, formidable ebeta, donc ekobeta motu ta kotia motu coup de tête, kao kao kao. Parce koza mpe na mission oyo ovandisa mpe na bandako. Bon, natanga yango te parce que totika yango biso to. Te, oyo peut-être oyo yamba mpe ntango bayaka. Ebele. Oyeba ata quelques personnes. Baza ebele, bazaka ebele na asi, yo moko oyebi. Te, toyeba ata deux ou trois oyo peut-être na ndenge mabe te, mpo eza kati toyeba kaka, ah, motu boye ntango ayaka navandisaka ye mpe neti banani. Baza ebele, bayebi ke bafanatique bayebi na bango. Neti nani? Baza ebele. Kanda wana ozali nango mokie, bongo oyo ovandisaka nde na ndako? Ngai ngako natika mambo bapala minene. Natika kutu mambo bapala minene binga navanda nga. Première palais na ngai eza na Katakokombe, na Makampala, na Katakokombe, torepetaka wana. Deuxième palais na ngai nakiti na Kitambo, na ka Babylone. Bon, nga azwaka lupango moma, torepetaka wana. Ya mokulisi obengi bato bavandi torepete. Alongo wana Mbinza na Pangala. Torepetaka wana. Na longo wana nakitiaka na Funa. Ah, bozova na bane. Bozova na bane. Na ndako liboso bana ya bane. Te, nakoloba te. Ah. Oh. Ozobomba mpe makambo mingi wana kati yango boye pwani. Te, nabombi nanga parce que baimage ya bato basi batalatala baimage ya nga vanda tuna Deplique, tovanda na Fabrigas, tovanda na Robino, tovanda na Café Room, na lisusu na bamisi ebele, bamisi ebele, bamisi ebele. Pourquoi Kakol ozwi goût ya koyemba na boyemba boyasona yemba na Bina File? Choix eza nzembo nono? Non, nzembo nanga te. Nzembo ya Werrason? Nzembo nanga te, nzembo ya nani, ya Bikorino, ya Biko. Tomoni oyo asali fisi na Tatiana, asali na Fabregas. Fabregas mpe aza. Ouais, Fabregas. Bina File mpe. Bina File. Pourquoi ba featuring wana? Non, c'est bon, featuring, c'est trop dur. Eza kaka ke moto ya moto asalaki demande ave nga mpe fo nakotisa voix na nga, nga mpe fo. Na bango basengaki basala. Nakotisa voix, nakotisa voix. Mais ekozanga mpe problème tokomaka kelo mpe Héritier Watanabe basali featuring na Werrason. Moto aboya yango aza te, père na ye te. Moto aboya yango ate featuring te, oya mpena ayembi père na ye, mabe ya te. Nde lelo ozomona Héritier Watanabe ezoleka nde makambo na évolution nde botaka na mosika, ça évolue. Ouais, Nzambe akosunga ye kaka, asunga ye. Nzambe akosunga ye to? Asunga ye parce que eza na bamakambo mosusu il faut koréparer, kobongisa so mingi plus quoi. Mais azo évolue bien. Azo évolue na ye bien, mais Nzambe asunga ye kaka na bamakambo mosusu ya mike mike soki. Mwa mike ndeti nini oyo opesa conseil? Non, on n'a pas la télé, pas la télé, donc wana esile mosusu. Esa mabe. Ah, c'est bien, mais esalinga bien ochange vraiment neti olinga azo problème te. Non. Non, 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 yango te moto efuta musique polémique. Oui, c'est ça. Ezongisa biso nde bana mike. C'est ça. Ezozongisa biso nsima. Pesa mokolo place na ye. Lelo nga asepelaka namona Afali. Fali akosala musique na ye na ndenge te. Fali afingaka bato, aleki na bachaîne bo na baréseaux sociaux, asala baémission moko ya kocritiquer bavie, ya kocritiquer baorchestre, jamais no namona ye. Mais so otali Big Boss, le roi de la forêt, na makambo bapolémique azalaka nango, baloba, baloba, balemba. Eza kaka ke toyebaka kokima makambo mosusu ekobebisa makambo mosusu na baboulot, na bavie, carrière na biso quoi. Il faut kokima bamakambo mosusu ya mike mike, babilo mosusu ya batele, banini, donc c'est ça. Ouais, c'est ça, vraiment. Merci vraiment. Mais lelo omoni ke Wenge Musica Maison Mère, concert ezala lisusu te. Ata ya 100 $, ata ya 20 $, ya 10 $, esila. Mais omona Papa Chéri kuna sans album, mais toujours ba concert. Neti surtout kuna concert ya 200 $, ya 100 $, bato bakokota. Sikoyo eloko wana na Wenge esila, ba Wenge ezala suna ba concert te, Wenge Maison Mère. Eza nini nani? Te, kobeta baconcert ya bainvitation na banini ezofuta biso na eloko te. Faut obeta concert, omoni Papa Chéri nde abeti boye, c'est bien, alakisi fox na ye. Mais tokocomparer bango te. Le roi de la forêt mpela ya kotia libaya na ye, c'est bien, abeti, bato bakokota na bango kaka. Bango baza baartiste oyo bazopese na Congo. Tokose comparer bango lisusu te, po basala baguerre oyo bafoyer mosusu epandana, bamisusu kabwana. Eza na koféliciter Papa Chéri wana nde ezolakisa force ya Wenge. Biso mpe tota kobeta 3 jours inter, tobetaka 3 jours wana na serebi yango, tobandaka na 300, 200, 100 $. Donc tobetaki. Lelo Papa Chéri ndenge abeti 200 na na 100 $. 100 $, oui, c'est bien, force ya Wenge yango wana. Félicitations na Papa Chéri, donc c'est ça quoi. Parce que bato bazela nini lelo? Formidable G Bimi, c'est déjà combien de temps bande Bimi Formidable? Donc ça fait déjà 2 semaines yango. Ça évolue comment? Kitoko, nga kuna okama na 2 semaines ekoti koti koti koti, ota bataximen bazotambola nango, bana bawewa banini. Voyage, bavoyage mpe ezoya, tozela voyage. En tout cas nde eza na tozodéplace le 26, toza na déplacement, tobeta na Kenya, to tolongwe Kenya, tozongi, tokebeta na Bujumburu. Tolongwe na Bujumbura, tozongi, toke Bumba. Bumba, tozongi. Après, le roi de la forêt aobeta tour na États-Unis mpo akende kotala bana, atala mama pasteur, atala Exaucé, atala Gradi, atala kaka bana. Ça fait longtemps na ndenge atravaillaki, azwa mwa repos moko ya ta ya un mois, ya biso 3 semaines. Après, tozongela, tona bavoyage ebele. Ye moto anda kolongola bavoyage mpo azali na concentré na Formidable esila nano. Nasi toutaki Dubai, touti nini, Oman, tokobeta bandule kuna. Bakongolais no bakóma te, donc tofungoli nzela ya Oman kuna, kobeta bandule, omona baarabe bazobina lokwa soki nini. Tofungoli nzela kuna, tozonga lisusu, tokesu na Oman, toketa su bandule. Donc c'est ça. Nga mpe, le roi de forêt asalaki nga grâce, Linda mpe abeta mwa tour na mboka ya mopaya. Akendango mpe mwa kala, amonana sikoyo abandi na États-Unis mpo akende na baEurope. Akende ka année prochaine kaka. Année prochaine kaka. Après bafête. Après bafête, il faut ofetaka na bana. Oui, toujours merci. Message nini okopesa na bato balandi yo sikoyo na émission na biso kati? En tout cas, message na kopesa kaka, so bamoni nalobi mabe, balimbisanga. Baoyo misusu bamoni ke nalobi malamu, bapesa biso toujours baconseil, tokendaka toujours liboso. Na signé deux titres. Titre na nga liboso, komona yango Victor Bosoku, aza na dollar, aza na bafranc, aza na livre sterling, aza na mbongo nyonso. Olingi bapesa yo na nini? Na kitunga ou bien na mallette? Victor Bosoku Sokule, Victor Bosoku, napesi ye bambote tu kota yali. Deuxième chanson na nga eza ya Dr Pichu Makaya. Dr Pichu Makaya azalaka na Londres. Donc c'est ça. Donc émission no nasepela nango, bato batala yango trop, bato balanda yango. En tout cas, ezalaka ndenge osalaka émission bongo na 2020 oyo, Nzambe apesa susu grâce, osala susu ya koleka oyo. Président Lambert Osango, président Lambert Osango, nayebi ke na minute oyo oza na Paname. Napesi oyo bajoyeux Noël na yo koto oyali kuna, bajoyeux Noël na yo, babonana na yo. Bosani Sandra Kambi. Sandra Kambi. Sandra Kambi, Kambile. So omoni Sandra Kambi, omoni bamoni Nicodème, mama bana na Canada. Yo soki omoni Canadienne, fanda na yo kuna, motambori ye yo te. Oyo babengo lisusu oyo yaya nini bote, toboyi. Nzambe akosunga yo, Nzambe abatela yo. Bajoyeux Noël na bana nyonso oza na bango kuna, bonana na yo, Nzambe abatela yo kuna. Nabosani te Patuka Pangala, nabosani te Tatilito. Tatilito, napesi yo bajoyeux Noël na yo koto ozali. Ebi attaque le Seigneur de la terre, Bardi Loose, napesi yo bajoyeux Noël. Golf Kizola, dégâts matériel, bajoyeux Noël na yo. Nabosani te Nene Weti, Fifi Weti, motema ya Marco, napesi bino bajoyeux Noël na yo. Nabosani te Joli, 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 Joli Lusakival. Joli Lusakival, napesi yo bajoyeux Noël na babonana na yo. Merci. Donc mama Linda Shilo Mervedi, Linda wa motema ya Kakol, bajoyeux Noël na bino, Nzambe abatela bino. Baoyo bamona bwaki te, bazela ngo na mbala nsima na kobwaka bino. Trésor Onema, nabosani te ye moko Diesola London na Paris wana, afasa mbuta lombi. Yezo ya London, nga mpe napesi yo mbote. Nabosani te Fule Likisi babi depuis Ngwanzu na chaîne wana ye nabengaki vraiment papa. Ntango nazalaka na Ngwanzu wana, tozalaka na Fule Likisi, navandaka pembeni, ezalaka bien. Antony Muzuri na Ngwanzu, napesi yo mbote. Bana tu ya Canada na Montréal bi Gastino Mangala bar 30 juin bientôt là, tolingi toya na décembre na Canada, mais moi contre to tokoya année prochaine mpona kosepesa bino tu bolingaka biso na Montréal wana na bar 30 juin. Eya Wili Musheni etolomo, nabosani te si ya Molex ya bon séjour na Kini bi Géri Zinga la merveille, bana tu ya Turquie, bana tu ya Tunisie. Partout dans le monde bolinga Kevin Epanda Leketchou, bo s'abonner na Congo Liziba TV, bo bosana te kolinga biso mingi. LK Lionel Ekambi, mon manager mon ndeko na pesi ba mbote bisiko ozali, Sandra Kambi Kambile, ba mama ya Tokos na pesi bino ba mbote bisiko ozali, Bijou Kambi, Hortense Kambi, Angèle Kambi, Marcelin Kambi, Moza Kambi et Fiston Kambi, La Vie Panda, Mali Masangwa Foire, na bosani te Junior Longombo Mwasa, Robert Ebukasa. Bato bolinga Kevin Epanda Leketchou, bientôt là quelque chose se prépare. Bato bako bouger pe koningisa. Nesaki bino 2019 oyo toyeba bino sikoyo misala na bino. Bato bagangaka, baswanaka, bolobaka. Est-ce que boza 2019? Soki oza makasi te, komeka nga te. Komeka nga te po nasala bino bokoka te. Merci Yama, nasepeli ko koyambo na émission nabiki eza mbala nsima te, baactualité tout ekoya na koluka déjà dans les bons tout famille nyonso yango oyo mpe na nsima kame ozalaki bongo Jonathan Dario, napesi yo mbote bien. Dario Jonathan, Dario Jonathan, napesi yo mbote mpe nabosani te bana tout ya Angola. Na mois de février nakozala na Angola wana pour 5 jours koyamba baartiste comédien na biso tout baza na kati ya Luanda, grâce ya motu moko abino atanga kombo te, mais alingaka bino trop, bino mpe bolinganga e tomonani mbala nsima. Bisous, bye. Nabosani te Jean Paul Weli Weli ya ba Jean Paul, bato tout na France wana, Jazz mpe abenda mpe sombo na yambi Jazz Kavulo. Oh, Jazz na kati ya Panama. Jazz omoni poto danze. Toujours merci e tomonani mbala nsima. Bisous, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.